Grand frère, yo mpe omarche mpo na nini? Ah, kanda eleki. Ata yo moko moto apesi bolenge na ye mpo na mboka, nsima lifuti bapesi ye kota boloko. Tosiliki, batika Vital Kamerhe, asali mingi mpo na mboko. Baoloba état de droit, mais na nzoto ya Kamerhe akomi koba ya état de droit. Batika ye. Depuis procès ebandaki, tomoni nano te esika moko ye asimbaki mosolo ya leta. Batika ye, tolembi, tolembi. Depuis procès ebandaki, preuve moko te. Balibere Vital Kamerhe lolenge asalaka na bolenge na ye ti lelo mpo na mboka oyo, asala lisusu. Na teni bolati lelo? Ah, pièce contre pièce. Mais comme ogene bato mosusu, mpo ya nini? Eza elamba PPD alataka ya ye, bato mosusu balataka ya bango. Oyo ekomi mpe ya UNC. Tozalaka rouge blanc, tokoti mpe bleu jaune mpo na kolakisa bolingo epai ya honorable Vital Kamerhe. Siko awa marche bokende wapi? Ah, tokie na MONUSCO. Bango bato basangisaka bamboka nyonso ya mokili, bayebake likambo oyo ekoti mai mpo na nini ekomi politisé. Bango mpe bakutanaka kuna likolo, baloba batika Vital Kamerhe.